good but not abandoned, struck down but not destroyed. I'm blessed with your cause, for the promise will enjoy. That the joy from must be my strength. Oh yes. What is sorrow last morning night? The joy coming in the morning. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. We sing yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Woo! I'm done. Get this on your song. Yes, hallelujah. For the sorrow that last morning night is joy coming in the morning. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Kini noni kini benu wa. Kini noni kini benu wa. Kini noni kini benu wa. Jesus. Ora isela. Kina bago de chena. Okono fujena. Kina makodi doje. Ora isela. Ona papala isela lo nyama. Ora isela. Sane papala isela la. Ora isela. Papala isela no na lula. Ora isela. Sakanu jeje nuwe jibe. Ora isela. Asabulo kombu ya kajili ya onyama. Ora isela. Asabulo kombu ya kajeje jibe. Ora isela. Adama polo isenala. Onoma. Adama polo isenala. Oye chala kafe. Adama polo isenala. Onikeri neri. Adama polo isenala. Oye nulonu. Adama polo isenala. Bobeima. Adama polo isenala. Onyo keri ya kruwa nono. Nakuku no bale do. Ajuya nala. Na asiso na jedono liye. Bobeima. Adama polo isenala. Ojo dira na jiro. Adama polo isenala. Onikeri neri nanga. Adama polo isenala. Chimabuki si adiye. Nemao, nemabo, habuki si adiye. Eseni esedekuwe. Adama Bola isenala. Onikeri neri nanga dizo. Adama Bola isenala. Onetu adabuo nama. Adama Bola isenala. Eseni diye jaktura. Adama Bola isenala. Bobeima, ewo chamame. Abuki se. Chimabuki se. Abukeri se. Abuki se. Onikeri neri nanga. Adama Bola isenala. Nemao. Bobeima, Adama Bola isenala. hey, kini nonyi kini benuwa, kina pompom puchena, kina makori doje, Bola isenala. kina bago de chena no, ese nyete, eli bubu amano, Bola isenala. ono papala ise na lo nyama, Bola isenala. ono polo ise na no na lula, Bola ese isenala. nyete polo ise na nga o, Bola isenala. Awa bazokumisa Nzambe na biloko nyonso Nzambe asala. Moto nyonso oyebi Nzambe asalela ye makambo koloba Nzambe wana aza malamu. Nde elingi koloba ndenge wana na mokuse. Yemba na biso toke. chimani kapolo ise na nga o nyama, Bola isenala.
na moni. Amati likolo na punda mokonzi na lola. Amati likolo na punda mokonzi na lola. Mama Yerusaleme ningani ye. Mama Yerusaleme ningani ye. Okolo Yesu amati. Amati likolo na punda mokonzi ya lola. Amati likolo ya punda mokonzi ya lola. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Oye so matili kolo na puta mokonzi na lola ye. Amatili kolo na puta mokonzi na lola ye. Lelo Sainte Thérèse ningani ye. Ningani ye. Lelo Sainte Thérèse ningani ye. Ningani. Okolo ye sa matie. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Mama Yerusaleme ningani ye. Oye sa matili kolo na puta moko. Mololo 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 mololo. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani. Okolo ye sa matie. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Oye sa matili kolo na puta mokonzi na lola ye. Amatili kolo na puta mokonzi na lola. Lelo Sainte Thérèse ningani ye. Ningani ye. Lelo Sainte Thérèse ningani ye. Ningani. Okolo ye sa matie. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Mama Yerusaleme ningani ye. Oye sa matili kolo na puta mokonzi na lola. Tobeteli ye mololo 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 mololo. Lelo Sainte Thérèse ningani ye. Ningani ye. Lelo Sainte Thérèse ningani ye. Ningani. Okolo ye sa matie. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Amatili kolo ya punda mokonzi ya lola. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Mama Yerusaleme ningani ye. Ningani ye. Milola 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 milola. Beta milola beta milola milola. Bina makinu na yes. Ye mama bina ye. Bina mula Yesu. Bina mama. Bina Yesu. Eh sauti bina mama ye. Bina Yesu. Oh sauti bina mama. Bina wakina Yesu. Beta milola pona yes milola. Oh yeah bina. Lelo ezali Oh mokolo sauti monene. bina mama. Lelo ezali mokolo na kokamwa. Lelo bokomona ndenge Yesu akosala. Ntango mama akotelema. Loboko na Nzambe akosala. Nzambe akobikisa. Ezali mokolo monene. Oyo
Bien-aimés frères et sœurs, nous voulons vous dire que le Jésus-Christ qui a opéré avec l'apôtre Edini, c'est celui qui va opérer tout à l'heure avec la main de Maman Enviko Ewa dans ces lieux. Yesu Kristo oyo moko moko asalaki na ntomba idini ya Bar Alexandre ezali ye moko wana lelo oyo sasa yipi mwa ntango moke oyo akosala na nzela mosali na ye mama na biso Enviko Ewada Hélène. Dieu ne fait point exception de personne. Nzambe aponaka bato te. À celui qui croit, na oyo andimi la main de Dieu l'accompagnera. loboko na Nzambe ekobila ye. C'est pourquoi maintenant, bien-aimés, avec des acclamations, avec des cris de joie, nous vous demandons de vous lever avec accueillir les servants du Seigneur pour annoncer l'évangile du salut. Acclamez le Seigneur. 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 Merci beaucoup. Matondi mingi. Bien-aimés, je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. C'est pour moi une grande joie de me trouver tous devant le Seigneur. Si vous avez une place, asseyez-vous s'il vous plaît. C'est un moment merveilleux pour nous de nous trouver devant le Seigneur. Il était dans le plan de Dieu que nous soyons aujourd'hui au dehors de la place Sainte Thérèse. Qui peut dire qu'une chose arrive sans que l'Éternel l'ait ordonné? Nous sommes ici dans le plan du Seigneur. Alléluia. Amen. C'est un jour de grande joie aujourd'hui. Puisque nous allons voir encore les merveilles du Seigneur. Ce soir, l'évangile est annoncé par une femme. Le Seigneur est en train d'agir à travers toute créature. Le même Dieu qui utilise l'homme, il est le même qui utilise la femme. Ouvre ton cœur ainsi que tes oreilles pour écouter la parole de Dieu. Le Seigneur ne fait pas exception de personne. Il t'aime ce soir. Voilà pourquoi il nous a rassemblés ce soir. C'est puisqu'il sait que tu es là et que tu dois être guéri. Il va agir
devant ou dans quiconque croit en lui. Kola zaliko sala kati na pona kolata lamba monene to yoza la moto monene na libumo monene te. Dieu n'agit pas puisque vous avez une robe longue, vous avez une soutane, vous êtes ventripotent, non. Lui utilise toute créature qui qu'elle soit. Il ne guérit pas en tenant compte de votre rang social, de vos possibilités financières ou quoi que ce soit, non. La puissance de Dieu demeure généralement dans une personne qui reste humble. La puissance de Dieu, deuxièmement, elle demeure dans celui qui craint Dieu. Quel que soit le titre que tu portes, le diable n'est pas effrayé de toi. Le diable ne vous craint pas puisque vous êtes apôtre, bishop, docteur, prophète, qui que vous soyez. Le diable ne vous craindra que lorsqu'il verra Jésus-Christ en vous. Ce soir, Jésus-Christ est au milieu de nous. Puisqu'il n'a pas changé, d'autres fois, hier, aujourd'hui, éternellement, il sera le même. Alléluia. Il n'a pas changé. Sa puissance n'a pas diminué de bien non plus. Il est le même. Quiconque croira en lui ce soir verra des merveilles. Puisque les gens ont généralement l'habitude de chercher Dieu très loin. Ils vont chercher Dieu partout par différentes pratiques, généralement nocturnes, alors que Dieu est là. La Bible déclare: cherchez d'abord le royaume des cieux. Commencez par le royaume des cieux. Sa sainteté. Faites en sorte que Dieu soit avec vous. Ce n'est que par la suite que Dieu vous comblera de tous les autres biens. Il voudrait que vous le placiez au premier plan. Et tout ce dont tu as besoin viendra par la suite. Il est Dieu. Il te connaît. Il connaît ton façon de vivre. Il sait pourquoi tu es ici ce soir. Et il va se manifester dans celui qui lui a ouvert son cœur ce soir. Pour ce faire, nous allons lire les livres du prophète Ésaïe. Ésaïe chapitre 55, 6e verset. Nous demandons au lecteur d'y aller. Ésaïe chapitre 55 au 6e verset. Ah. Nous lisons Ésaïe. Allez-y rapidement. Ésaïe 55, 6e verset. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoque-le tandis qu'il est prêt. Merci. Mutafute Bwana angali anaweza kupatikana. Mumwite angali yeye ni karibu. Asante. Bandeko na ngai, aleluya, aleluya, bisika nyonso bozali kotala ezali ngai mama Lavoie mwana ya Kenza. Botali liboso na chenano DVD ya mama na biso mokambi ya Lingomba mobimba ya Nzambe malamu. Nzambe malamu mpona monde mobimba ezali ata ba église 20 000
me ye mama amvikwe wade Elena tina bal moto azali kokamba lelo nalingaki bomona nanu mama na biso sika biso to utaki monde mobimba bamona nani wa azali kokamba lingoma azami malamu Tomadi na bal azali kokamba lingoma azami malamu Tomadi na bal tangu akufa mwana na ye Fepe Claude azwaki asali 4 Fepe Claude akufi lelo yo mama na biso mama mvikwe Elena tina bal ewada nde moto azali kokamba lingomba na biso azali malamu yango bomoni na echena no liboso po bomona nani mobote na biso azali malamu ya monde mobimba sika nini azali kokamba monde mobimba mulimo na nzambe ndenge mukanda na Joel 2:28 elobi mulimo na nzambe ezali bobele moko wezana kati na mwasi ezana kati na mobali yo mama sika yo zali ozoma kasi na chewana omona tala na Saint Thérèse kampanya monene na Saint Thérèse na njili batu kombie bilio kombie za wana batu kombia tambola ka monde mobimba pona kosakola sangu malamu nzambe azosala na kati na ye ndeko Yesu alobaki soki nga na keyi na kotikile bino mulimo na ngai bokosala kolekisa tala Tomadi na kufi mukole liboso bayebaki te eloko ekosala mate ndeko tango ayeko telema mulimo oneza na kati na mwasi eza na kati ya mobali tala bilembo na bikamusili eyeko sala mananjili Saint Thérèse yangu wana na cheli bino babando wana eza mingi na kobanda kwa kaka ngana 30 minutes ya 30 minutes ngai mama la voix passer ya nzambe malamu na zali passer na paroisse na biso ya Camberwell Green ndeko mukolo muso ekotala biso na sika nini mama la voix mwana kenza azali kosambela awa nazali kokota na na TV sepela nazali kobanda na 14h na 15h ndeko zala kolanda biso zala kolanda ndeko pona koyeba makambo nini ezali kosalama somba box ya sepela okobanda komona makambo vis-à-vis elongi na elongi tala makambo minene ezoleka yo okomona makambo ya mwando mobimba na kati na box ya sepela sika pape mena papa Louis bazali nzambe apesi bano mayele apesi moto na bango bongo na bango ezosala pona tina na kokamba na kati na box oyo kosala mosala malamu tala banda na bandaki kaka bango bandi boye liboso tozalaki na kombo sepela te tozalaki na epate tozokende ko changer ba kombo ndenga bambula ezokende tozokende ko changer tala banda na bandela pona mona ezasika malamu ezasika kosakola sangu malamu yo zali wapi ndeko yaka ozo pesika poete osambelaka ndeko te yaka tala ndenge tokenda kawana na mabondeli oya conference oyo papa na biso Joel Longo apesa kapona tena monde mobimba oyebike mabondeli wana ndeko ko bondeli wana ya conference ndeko kota na isika nini omoni bazali ba mama Pauline mfumu bazali nango ba papa na biso boyanga batu musu bazali nango ba na Olive ezali bisika nyonso ndeko balobi mabondeli na ba mususu elongo ebikisaka eza na box ya sepela ko ndeko kota na mabondeli oyo mama moko mwana na ye azalaki koloba te 5 kasi tala mama oyo asalaki lokola mwasi alitanga makila abengaki pasteur Joel te abengaki mwasi na ye te ayebisi ete ngai mwana na ngai aloba te alobi te ngai nalingi komeka nano nzambe na ngai po mwana 5 nakobenga te po tango akobika na koyeba ke pasteur nde abikisi ye mabonde na bamoso elongo webi mabonde wana tobondela conference ba pasteur bazakuna ba evangeliste bazali ba bishop bazali ba apotre bazali oyebike moto na moto azana likabo na ye webi mabondele balobi mabondele na ba muselongo ebikisaka eza pona nini pona esika wana tozobondele bele ezali docteur ya liso azali docteur ya litoya azali docteur ya mukongo azali docteur ya mutema azali boye moko na moko tango tozobondela olobi ete ngai naza na eklise na ngai babimi kobima na eklise na yo te ozali kaka na eklise no mpo nini biso bapastere tozobondela mpo toyebi ke tozali kotombola kiti na bokonzi mpona te na nzambe
ntango biso bapastere toza kuna tozobondela baapôtre baévangéliste badoctere banene biso nyonso na bapastere joel na mwasi na biso nyonso ndeko na ngai tozali na moko aza na likambo na ye siko ozobondela soko ezalaki maladi nini soko ezalaki likambo nini tala moto na moto aza wana monde mobimba bazoyoka ndeko na nzela nini na nzela ya boxo ya sepela somba sepela ndeko esika yo somba biloko ya talo 70 livre ndeko ekosalelo nini tango yo sombi yango tala bawe basombi lokola bapasere jowe basombi bapare ya minene oyebi basombi na combien ndeko basombi yango mpona nini mbongo bakoki kosala nango mosala mosusu basombi kaka po ete yo kaka liloba bisika nyonso ozali monde mobimba oza na afrika oza na erope oza wapi tala bana mike bamipesi kokamata bambongo na bango kosomba bapareyo po ete ezala mabondeli ya conférence kosambela ya conférence ezobanda na 6h te na 7h ava obima opeso osengi nanu bolimbisa epa nzambe na yo osengi nanu obondeli 6h à 7h obimi oke mosala wayoko banda 21h à 22h ndeko olali na kimia nyonso ezali bisika nyonso kota ndeko awa nga nazoloba awa nazopambolama kota okomona elenge ya mabondelo mabondelo priere ya conférence ezali kopona motu te bisika nyonso ozali ndeko sakola osango malamu nazosakola oyo na tv ya sepela ndeko ezali sango malamu ezokende mokili mobimba nazali mpe kopambolama na yango omoni bato ebele moko na moko aza na kati wana aza na likabo na ye ndeko na nga somba bokisi ya sepela bisika nyonso ozali awa nga nazosakola bato ya mbujima ikana yanga chikape ilebu mwene ditu bandundu naloba monde mobimba Europa asi Amerika bisika nyonso Afrika kota ata na YouTube kota ata na internet kota okomona malakiso nazolakisa okomona yango soko ozwaki ta ya kotala live te tobwaki lisusu bafleur ndeko tozwaki likambo munene le 20 le 21 ezalaki likambo munene oyo boyokaki evangeliste mongongo ndeko ndenge yo yebelaki ye mongongo komeka lisusu koloba evangeliste te nzambe asali mosala tobwakeli sika ye azali bafleur nabwakeli ye bafleur nabwakeli ye bafleur mbala misato mine nabwakeli paster longo bafleur na mwasi na ye na jini mama ozwi kombo ya sika dine kikale lisusu te okomi dine mongongo po mobali oyo elombe ndeko na ngai liboso po azwa akomi profete banda le 20 le 21 evangeliste oyo kaki mongongo akomi lisusu evangeliste te nabwakile bafleur nabwakile mapamboli nabwakile makele na Yesu ezipa efinika na musala bazosala na longo musala bazosala epambolama pona musala mone basalaki le 20 le 21 ndeko mongongo akomi apôtre yakomona ba makambo tala na kati na conférence oyo bapotre bazali bamoni makambo babowaja bazali ndeko na ngai okozala wapi bapotre mbala bazali bapotre batondi awa ndeko okozala wapi na kati wana biso nyonso za na kati na mapamboli wana ndeko na ngai bapotre kimbata bazali ndeko na bwakeli bino bafleur mama dino zali susu dine kikala te ezali kombo mabe kikala lukula makala te kombo na dine mongongo mwasi apôtre ndeko na ngai ezalaki somo pona tina nelombe mobali oyo ntango ateya kapumbwaka alingaki ende kosimba Yesu na mapata sikoyo lokola akomi apôtre ebakisami eye double na mama na biso Esther longo mama na ngai Nzambe apambola yo ochami mafuta na Molimo Santu ndeko mama azalaka lukula nkosi soko azali kopesa basije ndeko na ngai apasolaka satana ndenge azalaka na mulimo lokola ya Davidi apasolaka ndeko na ngai lokola siko azwi mafuta na Molimo Santu na mutu na ye na yebi ete komi somo
Télévision ekomi kotoboka. Soko landi na kati ya mabondelo ndeko okoyoka télévision ezopasuka. Satan sika azali azu problème. Mama Esther na bwakeli ba fleur na anniversaire na yo oyele kaki na bwakeli ba fleur na bwakeli na Mulimo Santo zui ba pakoli mafuta ya onction ya Mulimo Santo poete otoka okende na musala okoba liboso ndeko ko bala basi alipamboleza malamu ndeko mongongo olelo akomi apotre ndeko mwasi na muyembi soko azoyembawa alobike ngana pumbwa na kende mamesere kuna soko azote bande ko chanso baso wapi bobondela kindenga nini pona ko so basi esengo boye ndeko na ngai bala basi mwasi azosunga na musala ko bala mwasi ya balobi basali balobi na pasere likambo moko boy mwasi akeko lobete mwasi pasere ayebisaka mobali ne makambo ya mabete asakwela kama mobali ne makambo ya malamu tala bandeko na bwakele bino ba fleur lelo ngai mama passer la voix tozana nzambe longo kolona commission na tondi yo chiloboni chimanke ndamfumo wa Israel ndikumpala ko bakavunga biyombo mwanza nkongolo dimwele duli chitupa kongolo lukanda mvule chimpidi mbaka fikisha bena munda tumbali bombo cha benda mamwenda bila butuku cha mbomba kudi tandaka kabibwa tujini bwenda muchaji sanga wakwe mina kataka chinyibu chitu mtoto wankesha wakalombo la bena menshi wewe jinkataka chinyibu chitu wewe jimusanga mweye mina wewe jinsambi wakubikile jabwalu nalingina banda na yo ozali nsambe oya salaka operation sans cicatrice kajomona wakajomona masama abantu wewe jinsambi kajomona wewe jikashifa mikenji esika balobye loko ezali na kati na libota ete loko ezali mobeko yo longo la kayango ozali nsambe na commission na tondio pambola bana na biso pape menali wipesa bangu mayele pebuso soli bakisela bangu lisumbomoyi na basi na bangu na bana musalaba zo sala na studio kende liboso nzambe olakisa bangu liso ya kokamwa makeleno sopa na liko na studio oya kwena mutema mabe kolo akoma te akota te nyoso panzango makeleno ezala na siko Mulimo Santo ezana 4 kwe na studio na kombo na Yesu amen. Lelo mama la voix nazalena likambo mutu ya malakisi na ngai avana koma na likambo na malakisi nazalena na communiquer to uti na musana nzambe mama mbongo to zalena convention nzambe malamu ezaliko banda le 10 le 11 to uti na olive bawe balandaki bamona kibiso ndeko na ngai okoyoko tala mambongo te okoyoko tala mama Nicole te okoyepo na nzambe ndeko na ngai sika nyonso ozali mama ozali tata yakana kati na eglise na biso nzambe malamu na branche ya Bristol tozana convention monene ya ba mama ya batata ya bana eponi mutu te yaka okutana na biso mukolo wana ndeko komona satana ndenga azali kopumbwa ozalaki na likambo nini ozalaki na sala nini ozalaki na eloko nini ekangamaki zambe na biso akopambola yo zambe na biso akozanzambe na yo lelo tozalaki na likambo kuna na olive ya miseka zomi okozala na ngambo nini na ngambo ya miseka ya mayele okozala na ngambo ya miseka ya soba ngana lingete yozala na ngambo ya miseka ya mayele bayembi na biso bazali kobongisa nazali kokumisa nzambe pona bayembi ndeko na ngai nazali kokumisa nzambe misala nyonso zote ekosila ndeko banda koyembela motu te kokende na koyemba kosala ba repetition surtout paroisse na biso ya Camberwell nzambe apambola bama na biso bazosala 2 fois par semaine na mokolo ya misatu pe na mitano na mboko ya poto bazali lukola bakorbo ba mama ya poto nazoyokele bino mawa nazobwakele bino ba fleur bazali lukola bakorbo bazo basimba oyo bakenda utika bana na classe bakenda na musala bakenda na repetition alamba abongisa ndaku asokola bana te batata sika bozali bosunga ba mama soki yo tata oyo zosunga ba mama te mama kosokola bana ke utika na classe yo bando lali mama tikwana timizela ake musala tangu akozonga bandi kolamba achena mese te papa sunga mama azali bolingo na yo ezali nzoto na yo moko ngai nakendaki na epa mwana na ngai Chantal
mwasi ya pasteur Yves Lomboto ndeko na kena France ini semena keko tika bana classe ndeko ko kendo tika na tongo kozwa na poko na lobite ba mama ya poto félicitations bozo sala musala ata bozo lia mbongo bozo lia ngonatina ba mama ngai na lembini semena ko bima na tongo ndeko tika kenzere na kendo kuswa mama na bangwa kenda kina na chiki na lembaki kastangu na moni ba mamombula na mbula ndeko ezali bosunga batata bosungana ezali musala na bino nyonso awa tozana communiquer tolobiete to bondela 5 ministères to bondela ba mama nyonso batata to bondela communauté na biso ekotili wa mabe to kundaki basi ba passer bazosila bandimi bazosila bampaka bazosila mibali basi ndeko na ngai to kundaki mwasi ya pasteur Gilles ya docteur Gilles lelo yo tozali kokunda lisusu nano akundami te pasere na biso feri mwasi na lisusu akufi ndeko ndeko na ngai ezali mawa bamama kokufa kotika bapapa na bana tobondela makasi mpo molimo esila tozali lisusu na kokunda ya ndeko na biso oyo ya Kimbanseka batu bayebeli ye na Dekim oyo azali komba na Gracia akokundama na Lembef na cimetière ya Chapelle bakokunda ye na mercredi na le 31 na 13h tokozala kaka wana na sika ya cimetière na kati wana église ezali nde 13h ebembene ekota na kati na église wana siko mukolo ya le 31 mukolo ya misato ndeko na biso oyo Gracia Dekim ndenge batu mingi bayebeli ye ndeko ya kufi ezali mawa kozanga mwasi na ndako ezali mawa ndeko luka kokoma na ndako wana poete tofanda Nzambe alobi esengo na bao bakenda ndako na matanga koleka bawe bakena bar soki yo keite ndeko ebongi tokutana kasika wana tozali wana na boka nyonso azali mwana na biso ya Kimbanseka azali mwana oyo ngai na boti pembeni kaka na ndako na ngai ndeko na ngai ezali mawa biso nyonso bana ya Kimbanseka bana ya njili nalobaka bakongole nyonso mwasi mobali tokoma wana le 31 mukolo ya misato bakonde na Lembef na cimetière ya Chapelle ekozala na 13h ebembe koti na kati na église wana ezali kaka na kati na cimetière esili wana na 14h tokei kokunda ye na 14h30 ndeko na ngai zala motema malamu koye epa na ndeko oyo kokoma soko yo komi ekozala pe esengo makasi mpo na ntina na kozala na kati na ndako ya matanga na butu nyonso tozali wana ezopesa malamu ezopesa esengo lukula mwasi aza na ndeko mutu akanga kama bamama batato baza na basi ndeko bokumisa basi na bino matanga emonanaka esengo soki mwasi azali matanga wana ezalaka munene soki mama azali boy soki mama lokola aza te mwasi aza na kati ya ndako te ye moko akufi na kati ya ndako ye moko ndeko soki yokoya tokofanda wana ekozala esengo boye wana esili nakomi na makambo oyo tozali kosala ya kase mama na ngai bibishi lelo aye te azali mosika boye ngai na bandi omonaki nalakisaki liboso mama na ngai motambusi azali malamu lelo makambo na ngai nazali kolekisa motu na yango ezali kotosa mpe kosala oyo nyonso tozolakisa ndeko ebongi otosa osala ezali bolamu na yo moko ezali bulamu na yo nde kobanda kopambolama Nzambe alobi soki osalinga na kopambola yo makambo ya orge ya kasi tinda ndeko na yo bakomi kokabola bilamba kokabola batriko kokabola na bamapapa tinda ndeko na yo na farage 118 na farage zone ya Kasavubu omoni nimero ya mamester zwa yango tinda tata mwasi oyo yebi na famille na yo azali veuve tinda ye ata aza veuve te mokolo ya le 23
badonateur badonatrice batondi wana akende mpona kosunga mosala na nzambe soko aza veve akende bakomi kokabola bilamba mpo azwa elamba na ye mokolo wana akende kosepela na baninga aleka mpe mopepe tinda ye akende na 118 na farage na zone ya kasavubu nimero ya mama Ester yo moto ozali wapi nazobelela zwa yango ezali 099 4 66 55 44 yo soko oza na Kinshasa soko oza mosika 00243 99 4 66 55 44 tinda ndeko na yo aza zona wana ye azali zona nyonso azali orge akasi ezali zona nyonso ye azali orge akasi ezali nde kuna na direction na farage akende mpona kozwa elamba bakoyebisa ye ke zone yo ozali awa akasi eza na esika songolo mpo mama Ester soko asombi lupango eloko ya liboso atongaka eza eglise mpo baveve bayeba kosambela bayeba nzambe alingaka veve ya ndoki te alingaka veve ya bisengasenga te ndeko tinda mama na yo tinda tata mwasi tinda moto nyonso na famille na yo aza veve akende kozwa elamba me soko aza veve te akende mokolo ya fete amona ye moko na miso aloba mama lavo makambo aka eza solo akende donateur donatrice akende komona miso na le 23 ya 6 mois awa biso tozobelela nazali koyebisa yo mokanda moko ya moke po ete oyeba eloko nini tozosala matei na ngai ezali ke kotosa mpe kosala nazali kotangela yo na mokanda na imoniseli apocalypse nazali kotangela yo apocalypse 1:3 esengo na motu azali kotangela bato maloba oyo euti na molimo santo esengo na bawe bazali koyoka yango mpe kondima nyonso oyo ekomama wana pamba te tango esekomi penepene ndeko na ngai ezali mokanda ya somo mokanda na apocalypse emoniseli 1:3 esengo na motu azali kotangela bato maloba oyo euti na molimo mosanto esengo na bawe bazali koyoka yango mpe kondima nyonso oyo ekomama wana pamba te tango esekomi penepene ndeko oyo ezali somo oyo ezali somo nzambe alobi esengo na motu oyo azali kotangela bato maloba oyo ekomami na mokanda oyo esengo na ngai oyo ngai nazali kotangela bino yango alobi bato oyo bazoyoka yango batosa bandima bayeba ete makambo yango euti na molimo santo euti na malavoi te euti na apotre te euti na moto moko te balobi esengo na moto azali kotangela bato maloba oyo euti na molimo santo balobi ete bato yango oyo bazali kotangela yango bandima yango mpe batosa yango boye nazokende kotangela yo mokanda mosusu nazali kotangela yo mokanda mosusu ya tozala na 2 Timothée 3:16-19 tozala na 2 Timothée 3:16 tina 17 2 Timothée lelo nazokende kokonfirme yo maloba oyo elobami na Bible 2 Timothée 3:16 mikanda nyonso ya nzambe ekomama na nguya na ye mpe ebongi mpona koteya bato mpe kosukisa ndenge nyonso ya lokota mpe na kobungisa oyo bazali kobungisa bato na lokota kolakisa bango nzela ya bosembo 17 na ndenge wana motu ya nzambe akobonga mpe akokoka kosala misala nyonso malamu balobi ete awa mokanda na Timote ya mibale 16:17 balobi ete mikanda nyonso oyo biso tozali kolakisa euti na nzambe
epa memi na mpepe ya nzambe ye moko koyeba te mikanda tozali kofonde yango moni nazotangela moke mpo naza na studio yo okende kosilisa yango balobi maloba nyonso ngai nazali koloba euti na ngai te euti na molimo santu mikanda nzambe nde akomi yango nazotangela psaume 68 nazokende mbangu mpo ntango na ngai ekoki nazotangela psaume 68 20 à 21 68 20 psaume alobi boye bopesa lokumu na nkolo mokolo na mokolo nzambe asalisaka biso amemaka mikumba na biso 21 nzambe na biso azali nzambe oyo abikisaka bobele yawe moto akoki kolongola biso na liwa ntango asakomi mikanda na ye eloko nini ekoki kosimba bobele ye kaka psaume wana toza na 127:1 psaume wana 127:1 alobi nini psaume toza na 127:1 à 3 soki yawe akotonga te ndako te bamaso akosala bobele mosala ya mpunda soki yawe akobatela vile te basenzeli bosenzele bobele mosala ya pamba ya mpunda tokomi na de ntina ya komona mpasi mpe kozwa bilei ezali te kolamuka kolala pongi mabe pamba te yawe apesaka nyonso na bato na ye nano bango balamuki na pongi te ndeko nzambe biso toza na ye soko abateli mboka te moto akobatela za te okomona mokonzi alali na basoda bamibi baye bato ya bitumba baye babomi nano basentili oyo bazali banda bake kolanda mokonzi na kati na ndako alobi soki akobatela te nani akobatela ndeko komitungisa kolamuka na pongi kosala mosala ata futamu kokende na misala ata mine mitano nzambe alobi apambolaka bato na ye nani bango balamuki na pongi te bango balali nzambe asapamboli bango po ete alobi ye nde azali kobatela ye nde azali kosala nyonso alobi esengo na moto ya kopesa nkolo na elukumu na psaume 68 alobi esengo na moto ya kopesa nzambe na elukumu nde kopesaka nzambe na elukumu ntango nyonso makambo nyonso tozosala euti epa na biso te euti epa na nzambe omoni apokalipse 1:3 oyo natangeli yo alobi ete makomi nyonso euti epa na ye makambo nyonso euti epa na ye zala konfiance na nzambe na yo zala na ngambo na nzambe na yo nzambe na yo nde akobatela yo kolala kolamuka bisika nyonso soki nzambe abateli te nani akobatela mosala nyonso ozali kosala eloko nyonso okopesa ndeko toye kobelela mpo na kasi mpo na kosunga basi bakufeli mibali bana bitike ete soko osungi nzambe na kopambola yo biso tozali kaka bainstrima ya pamba kobelela ete yo sala nzambe apambola bisika nyonso ozali mama na ngai bibi na bondeli na bwakili yo bafleur sika yo ozali tosalaka na yo nzambe apambola monde mobimba apambola bana na ngai basi mibali bakoko basi mibali bisika nyonso bolandi ngai merci mingi Une émission 100% grâce. Pour la